Ah oui, mbote, bonjour na bandeko nyonso bozotala déjà biso partout à travers le monde. Bomesana kotala ya Next Topic, émission ya Next Topic, émission ekoleka na Tindika Tindika, ezoleka mpe na Banka Télévision. Bomesana toujours kotala biso partout. Merci na fidélité na bino, merci na baquestion na bino, bacommentaire na bino, baréaction na bino. Tozalaka mpo na bino, na bato bakomaka bien mpo na biso, na bato bakomaka mabe mpo na biso, na bato bakritikaka biso. Tozalaka toujours mpona kosepelisa bino. Lelo tokobeta masolo ebele, masolo vraiment ebele ya koloba ezali. Tokobeta se masolo etali vraiment baville province na biso ya Kinshasa, mpe tokobeta masolo misusu na baleader ya ville province ya Kinshasa. Na kosola ngo nga mo te, toza déjà na Banka Télévision. Bocomprendre ke toza déjà na Pacho RFI, patron ya Banka Télévision. Boni, mwana moteketa? Ouais, mbote mwana mboka, mbote na bandeko to bazotala biso na monde entier, bazolanda mpe biso awa na ville province ya Kinshasa. Napesi nano merci na Fondation Faki, mpe merci na bandeko nyonso bobengaki Pacho RFI, bama Goma, Bukavu, Kasai, Bandundu, Gungu, Kenge, Congo Central na Mwanda, bato ya Mai Ndombe bobengaki, boyi Pacho RFI kolemba te mpona kosoutenir bato baza na souci ya population mpe bato baza bagrand leader. Yango moni na ndenge bosengaki ke oyamba ngai, yango na ye mpo ke nasolola, bato baza so na télévision bayoka makambo tozoloba. Pacho, tozonga nano mikolo toza en mode confinement partout, monde entier mode confinement kaka. Toza na bandako, mode confinement, pardon, toza na bandako. Mais Kinshasa, makambo ya corona, ndenge ebandaki, bato bazwaki yango mwa na légèreté moko boye. Lelo tozomona bacas ekomi deya ba 400. C'est comme si kobanga mpe esili, bato bazosinye na bango kaka. Bon, ezali maladie moko eza très dangereux, eza maladie moko eza assassin, ezoboma, ezotala ekolo te. Mpe mystérieux. Eza mpe mystérieux, mais Dieu est grand. Solution déjà ekomi kozomba, pasteur bakoteli yango prière. Déjà na Madagascar, Congolais ya biso moto atraitaki bato kote kuna. Na France déjà solution ekomi ozwama. Déjà le parti le 11 awa, 11 mai, déjà bana bazonga baécole, bandeko baza na États-Unis bazonga déjà na baécole, baactivité nyonso ezozonga à bonne et due forme. Mais awa na Congo, napesi merci na docteur Muyembe na ndenge azolandela mpena eloko yango, maladie yango à la loupe, na le chef de l'État na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na ndenge apesaki message moko ya bien. Tomonaki bino moko présence ya bato ebele ebele, hein? Tomonaki sénateur avi Joseph Kabila, tomoni mama Olive, tomoni première dame mama Denise, tomoni André Kimbuta, le grand leader ya Kwango, le président ya Banakini, apesi mot d'ordre, apesi bacantine, apesi badésinfectant, apesi na bacache-nez mpona bandeko baza na Kwango. Me bana Kisasa, bozala calme. Le président ya bana Kisasa, c'est président André Kimbuta, yango akopense mpe na bino mpona ke maladie oyo ebakisama lisusu te, es'arrêter kaka na nombre wana. Mais par rapport à kaka maladie oyo, tomonaki mwana mboka, ndeko na biso aza Congolais, awuti na mboka Madagascar, aza médecin, azali mpona traiter bato awa, azwaki kisi nango. Par rapport likanisa moko ke mokonzi ya mboka Fatshi abengisi ndeko na biso Congolais azonga mpona alandela évolution awa, mwa likanisi kozala boni? Bon, eza idée moko malamu, parce que président na biso azali automatique, aza na idéologie ya le peuple d'abord. Ere oki peuple na ye bazokende na mwa kosila, en tant que chrétien aza mbala moko à l'écoute ya population. En tout cas, napesi ye beaucoup de félicitations. Nzambe mpe apambola ye na ndenge azwaki dîme, mbongo na ye moko ya poche, apesi dîme na bajuif mpo na action de grâce ya Congo. En tout cas, Nzambe apambola ye. Par rapport mpe kaka ya Kinshasa, coronavirus, Pacho RFI, mpo tokota masolo etala makambo mosusu. Me tomoni malgré coronavirus, moto ezopela kaka côté politique, masolo ya politique ezosia te na Kinshasa. Tomoni grand frère na yo wana kobenga gouverneur ya Boga. Tomoni gouverneur actuel abiki atika nyonga ba 60 quelques millions de dollars, atika mama na trou na ville province ya Kinshasa. Donc gouverneur Gentini aza lisusu kose retrouver te. Place nini akoki abanda, côté nini akoki kosimbela Kinshasa? Le gouverneur André Kimbuta Yango, le gouverneur honoraire, le sénateur André Kimbuta, le grand leader oyo ya Kwango, le président ya bana Kisasa André Kimbuta Yango, jamais atika nyongo awa na ville province Kinshasa. Nalingi nazonga mwa moke. Kinshasa oyo toyebaki ya Kimbembe Mazungu ezalaki na niveau oyo? Kinshasa oyo toyebaki ya Kabaidi ezalaki na niveau oyo? Kinshasa oyo toyebaki ya mama Nzuza Mbombo ezalaki na niveau oyo? Kinshasa oyo toyebaki ya Jacques Mbunda ezalaki na niveau oyo? Mais bolingi Kimbuta Liyango losome asala nini? Atikeli biso héritage ya bapoubelle. Lukuta, makambo ya poubelle, je vais en arriver. Le gouverneur André Kimbuta Yango, le gouverneur compétent, le grand leader, afandi, alobi te nazwi pouvoir oyo ya ville province de Kinshasa par des élections. Il y avait MLC maintenant kovimba, il y avait ndeko na biso, oyebi, Ada Bombole, mpo boarrache bino bato ya majorité, boarrache pouvoir na opposition. Série wana ezalaki blague te. André Kimbuta, tellement azalaki étoile, espoir de demain, atombolaki loboko. Nzambe na biso ya likolo asali, ayoki yango. André Kimbuta candidat gouverneur. Ngai Pacho Refi nazala na élection. Donc ozoloba ke gouverneur Gentini, makambo alobi, akosi mpona yo, aleki na TV. Nazoya, oza pose. Olanda mpe. Zala l'aise, obengisaka na émission, moto azoloba elengi mikolo neti ngasa te. Tala bato nde bazobenga ebele. Tapele bato baofinga no bacommentaire. Te, bakofinga nga te, mpo nga nazoloba makambo namonaka. Moto akofinga nga sabidi ayebi eloko azoloba te. Yaka oyoka leçon, mpo nga nayebi histoire. Le gouverneur Kimbuta azwi pouvoir, bureau na liboso na Socimat, car na liboso Prado ya vert. Akutaki baministère provinciaux, place ya kokɔta conseil des ministres ya malonga eya te. Babureau kosala mosala eyalaki te. Bakendeki kolouer pembeni ya ina. André Kimbuta asali bango hôtel de gouvernement oyo ezali na avenue Wangata. C'est André Kimbuta yango losome. Kende kotala kuna, mamuna akomi André Kimbuta. André Kimbuta ayeli biso oyo abengi DGRK, oyo Moïse Katumbi azwaki yango même na ya Mbatimbati. À l'époque azalaki gouverneur ya Congo Central, ye bazwaki idéologie ya DGRK. Moto asalaki recette ekote ebele, c'est André Kimbuta. C'est wana mama na biso oyo azalaki na Sonas, nani, mama nani? Kito Carole. Carole Akito, oyo babeta Magloire DG, recette systématiquement ekoti ebele. Kimbuta azwi mbongo, abi te, natali na bamboka ebele nazotambola, Bakinois baza na bisa malamu te. Okende, esprit de vie ezoboma bato en désordre. Mort. Esprit de nini? Esprit de mort, esprit de mort eboma bato en désordre. Jomo ameli, agene, alekisi butuka, u bato badindi pembeni na avenue du Stade. Oyebi lisolo wana. Losome ake, abi te, tosomba babus moderne na Chine eya awa. Asombi babus moderne eye, baengage DG ya New Trans-Kin. Bakinois bakomi kovivre na système ya par rapport baembouteillage, population ebele na nzela, esali edime mpe oblige bango ke jamais bus ekokataka na 18 heures, faut kendaka ti 0 heure. Bokodime te ndenge nini? Ayeli biso zela, ayeli biso bacamion incendie, anti incendie ya nouveauté. Eza combien? Ayaki nango 500, atie yango partout partout. Azwi bajeune, akoti bango na INPP, baprendre mosala. À part ça, osoma, abi te, na ndenge nga naza grand homme, hein, grand professeur distingué, mutu munene, mutu ya culture, mutu ya développement, encadré le grand leader, il faut natika héritage. Asali bango hôtel de ville moderne oyo place Gentini Ngobila ya nanga fandi na minute azovimba. Tala kiti afandi, kiti oyo basaleli yo. Somoni kiti yango, somoni kiti oyo nani ya Gentini azofanda. Mais pas tu refi André Kimbuta, André Kimbuta, c'est là. Bato batala. Tosola, tosola. Image, bamona bino moko ndenge kiti oyo ya nanga Gentini azofanda, bomona bino moko confort. Eza impossible keno kiti oyo Kimbuta atiki Gentini evandela kolinga kovanda na remise et reprise. Bachangeaka même bakiti na bani. Kiti Louis XIV eza na kati ya bureau ya Gentini, ya gouverneur na Château. Immeuble wana na minute oyo eza na bacaméra systématique, eza na wifi gratuit, eza na nini, na bapareil, eza na basystématique. Ça veut dire que so okoti na bureau ya gouv, ofandi, mbala moko climatisation ekomi osala automatique. Ça veut dire que norme oyo gouverneur Kimbuta atravaillaki na cabinet na ye, na oyo atikeli Gentini Ngobila, gouverneur na biso actuel, apesi ye passe en or. DGRK impayé, hôtel du gouvernement provincial kutu. J'ai un ami ono travailler kuna, bi babandaki kofutama te, eloko moko te. Gentini Ngobila awuti même famille politique na André Kimbuta, PPRD na PPRD. Pourquoi, mpona nini abomi? Tabi clair ke non, atika baniongo ebele, dossier de na justice kala te, déjà baolandela baenquête. Nalobi, yoka, nayebisa yo, bato bazotala mpe biso, tolingaka mpe quand même mpe koloba mingi te. Le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ere azwi pouvoir, eloko alobisaka losani, eloluka banani? Yo oza so journaliste ya investigation, oza journaliste osalaka mosala, andoluka bainvestisseur. Un bon monsieur, un bon travailleur, ere ozali mokonzi, il faut luka bapartenaire, il faut luka babanque, il faut luka bainvestisseur, bainvestir na mboka mpo mboka ekoma na vitesse. Andenge il était intelligent. Kibibe mosungu azalaki, atikela biso nini? Eloko te. Kabaïda atikela biso nini? Mama Nzuza atikela biso nini? Mais andenge moto atikela biso héritage ya immeuble eli moderne, intelligent, bokoboya. Oh, mais immeuble atikela te, devient intelligent te. So okoti na kati, mama, babiloko tozosala. Mais oui, kende kosala reportage yo moko, omona yango. Le gouverneur André Kimbuta 1 aza le seul gouverneur oyo azalaki menacé par le pouvoir de Matata Ponyo. Il donnait pas les 40% selon constitution ya mboka ndenge esengi. Ya tour azozwa ne. Mais ya tour oyo, j'espère, avec papa na biso Elukamba na état de droit avec Fati, bakozwa retour sans plus tarder. Gouverneur Kimbuta apesi babourgmestre bajeep mpo batambola nango. C'est à l'époque de gouverneur Kimbuta. Tosoloba mpe par rapport à état de droit. Toti kolandaka no président ya assemblée provinciale ake kofunda bajournaliste na nini. Président ya assemblée provinciale, pasteur, afundi ba quatre journalistes na nini par rapport ya bainvestigation basalaki. Bon, naza na bainformation wana te, nayokaki lisolo wana. Moi, j'ai Omeka te makambo tini tosala émission boye, soko omeki boye pour. Non, pasteur aza mutu na ngai, tosolaka ne bien. Jour nango tayebisi ngai, mais asoki oconfirme esili koyaka église, natala ko ozaka oza mbanga ya petit na ngai, te fi na ngai te, yaka mutu pasteur. Ngai nayebi pasteur azalaki douanier avant akoma kutu président assemblée wana mpena vie na nga. Donc ezalaki na ye na Henri Kamboma, azalaki na badéclarant, ye azalaki na douane wana mpena vie na nga. So nazoya na palais oyo par rapport moi baconseil, moi soutien, tout ça. Nayoka lisolo wana, mais nakokotakota kati mpo nayeba lisolo yango ezali, voilà. Depuis tokoti na makambo état de droit, pardon, blague eza te. So moto ameki kaka justice, omeki moto ake na parquet, omona teke kofundana ekomi trop. Eza bongo te, bongo ozokende na ndenge ya mabe. Okanga bato je te. État de droit. DG miso bazokima. Mais eza pour tout le monde, mais il faut ezala bien encadré parce que justice eza indépendante. Osala émission biso, omeki kaka bopa. Pas tu refi nga kuna banga nanga prison te, nga na signa oyo ekoya eya. Outa déjà mpe kuna. Te, mais nga naza na ngai grenade, naza na Nelson Mandela. Nga na banga o prison, na bangaka te. Oyo ekoya eya, moi j'affronte l'adversaire. Nga na bangaka adversaire, nga naffrontaka, nga na bangaka te. Yo me nga na bangaka, nga natambola kutu ba 4 heures du matin, oh, nga te, natambola mpona yoka balobi nini. Nga napangaka te. Eza nde bato baza bajaloux, bato bamoni ke balingi bakabola ya Gentini, tellement osala mosala nde kitoko, ya na idéologie kitoko ya kini bopeto, bato bosepela yango na ya ndenge mbuta losome bakotisi dio oyo aza linzaka, oyo aza lokolo, bafanda basolola. Eza nde bato baza bajaloux, eza bafe na biso baministre oyo ya pêche, soko pêche oyo pêche, soko nini, soki finance oyo, tout ça. Bango basala baje wana, bango bazoluka conflit moko boye ezanga ntina ke bakabula ya André na ya Gentini. Mais na miniti baza na relation eza kitoko, mosala ezosalama kitoko, baza na dio tel point que ya Gentini atiaka candidature na ville province ya Kinshasa atake gouverneur. Moto asalaki campagne place, moto asoutenaka ye, le sommet André Kimbuta yango. Par rapport ndenge makambo ezokende boye, déjà nde nayoki aire déjà parquet Matete, mpo jo wana 4 mira osala baventure te. Magistrat wana soki ayoki likambo boye pour asaisir bango, baenquête ebandi. Sikoyo makambo ya dossier basose quelques millions wana, aolandela yango ya cc. Makambo wana ezoyebisa nganga, nayebi makambo ozolobana te. Eza bafake nyonso ya pampamba na biloko na baréseau, babiloko bato banzela wana. Makambo wana ozoloba wana, nayebi yango te. Makambo ozoloba, nga nayebi yango te. Nga, en tant que Congolais, en tant que journaliste ya population, moi je soutiens l'action ya chef de l'État et j'accompagne bato baza contribuer pour le développement jeunesse. C'était en tant que il a contribué à la jeunesse. Asi. Asali jeunesse ni yo take jeune. Azwa bajeune, akotisa bango na INP, bazwa formation. Omona bango déjà? Bazali. Basala wapi? Kosala ministère provincial. Oke na nini, na DGRK, mwana na ye na nini, GPEC, soki nini yango batiaka na mwana na ye. Donc bato base retrouve, mwana kutu bazobwaki kutu soki leo sommet. Non, wana ezali bapolémique kaka. Fe tovandaka na yo, totala nyonso te, ezoleka na mboka. Tozomona keno bato wana bazodirige biso na bandeko na bango na bana basala bafoli na mbongo. Biso tozalaka mpona kobeta maboko. Est ce que toyaki koaccompagne bango? Non, omoni na mokili oyo tovivaka, soko olobi nde boye nde. Yoka na biso, soko ofandi na ndako, okolia te. Nous sommes des Kinois. Il faut savoir que ba danger pour dame. Te, toi ba Kinois te. Il faut savoir que baza danger. Omoni babiloko wana eza bato ba bafeniya. Nga aza feniya te. Nga Pacho RFI naso ndeko ya te oni te ndeko ya ona te. Nga nalukaka vie na nga na mosala oyo ya koloba. So nalobi boye nde bana batangi baotanga na classe na place ya bien. Yoka te, yoka nayebisa yo. Bana nga bazoloba anglais, bazoloba français. Mwana nga aza na États-Unis, bamisusu baotanga na classe ya bien, bazoloba français, bazoloba anglais. Mosala na nga oyo nga nayebi, oyo natangeli yango, ça fait 21 ans, mosala na nga ya koloba. Moi, je soutiens bato baza na souci ya jeunesse, mpe bato baza na souci, bayebi Bible, mpe bato baza na souci que Congo na biso ezala na émergence, bato bayebi kopartager. Mais il y a des gens aujourd'hui oyebi yango te, bato oyo kutu bazwa babiloko me batika héritage te. Eza nango kaka bato bongo bafandi babi te. Ndoko André Kimbuta aza aimé par le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ndoko aza aimé. Émission déjà ba commentaire. Ndoko aza aimé epai ya sénateur à vie Joseph Kabila Kabange, ndoko André Kimbuta azaka aimé na Bakinois, il faut baluka basali nkombo na ye. Mais biso en tant que Bakinois, en tant que bajournaliste ya terrain ya population, tozosoutenir ye na sens que na bahéritage oyo atiki, immeuble omonaki immeuble oyo hôtel de ville ya moderne. Faut féliciter quand même moko mpo bagouverneur ebele mpe baleka wana, tomona oyo asala héritage, atika elembo aza te. Oyo au sommet ezali ngai nalingaka mingi koloba boye te, nakoyeli baimage. So tokei na Kwango. Na Kwango mpe na bango. Na Kwango, André Kimbuta, il a mené des investisseurs. Kwango kaka Kwango moko. Koto courant ezalaka te, babini bampule. Kwango eza na courant. Contribuer. André Kimbuta atia bapanneau solaire. Atonga te école. Bazotonga. Pendant asali 13, soki 13 ans, soki 10 ans. Ayaki na bainvestisseur. Na Kinshasa awa azwi mbongo, actionnaire ya Barcelone, mais atiki kozala actionnaire na Kwango. Wana makambo ezoloba makambo lokuta, wana makambo anga nayebi yango te. Ozo comprendre? Wana makambo ezoloba makambo papamba, makambo eza important. Bato bakoretenir eza bato oyo batiki héritage. Losome atiki héritage na mboka oyo, azali président ya bana Kisasa, qui pleut, qui neige. Bana Kini ezalaka ti lelo? Bana Kini ezali. C'est le président, c'est André Kimbuta, autorité morale, c'est lui le président. Mais depa longwa gouverneur, toka ya so na gaz nango te. Te, ezali, eza na gaz. Eza nde bato mongo na bato mosusu, namoni bato mosusu basala démarche, président ya République ayamba bango. Oyo biso bana, biso président bana Kini te, bino te. Président bana Kisasa oyo aza na gaz, oyo akosola na population, André Kimbuta Losome. Soki olobi avec chaîne, tozwa chaîne, c'est grâce à André Kimbuta na Denis Kambai. Soki banégociation esalama, soki bacalme kote ebele na mboko, c'est grâce à André Kimbuta. Tokomokela malemi mpona tochite déjà na entretien na biso. Bato bakoki baretenir nini par rapport ya émission tosali lelo na? Bana Kisasa oyo bototala mpe biso, tosimba président ya République Félix Antoine Tshilombo baboyama, tosoutenir ye, tosoutenir le sommet André Kimbuta, tosoutenir l'homme du terrain. Bino moko boyebi ye, sommet de sommet. Nzambe azala na ye. Merci. Ah oui, merci na bandeko tu bolandaki biso vraiment na émission oyo. Ezalaki Pacho RFI na micro na biso, alobi par rapport makambo etali ka ville province ya Kinshasa. Vraiment, bosabonner toujours na chaîne, banuméro eza affiché wana, benga benga ya Next Topic, oza mpena dans les bons. Merci à Rife Kisombe, merci à Papi Kelly, merci à Mame Lise Matondo, tonton Diafo Bokofo. Bandeko boza ebele bozotala biso na poto, vraiment merci na bino nyonso. Tuna baoyo nabosani bango, nalingaka toujours bino. Mbala nsima natiki bino, ciao.